Lelo bana lingua la balamuki bouclage ba veni kwanti kwa mutoko kota te kobimate police se bane ko sala musala nango ya routine, c'est-à-dire yo kuluna yo brigand yo assassin ba zali na yo mayele, parce que la police a changé méthodologie ya ko salela na commune Kinshasa. Oui, a venu ezala ki ciblé na édition lelo bo zali ko landa yango na Kinshasa ba komi ko kanga ba to maboma o ba zali ben filtré rwandais na édition lelo bo ko landa pe message ya général Kasongo oyo alobi bana ya Kinshasa apekisi bino na makambo wana oyo bakoyoka ye akozwa la police mabe esengeli bozonga na kimia bozala na kimia makambo nyonso ezala bien loyengete mokolo lelo na edition ya lelo bokolanda na rubrique na biso ya bitambola tambola stadi oyisika tola kisarabino makambo ya oyo lekaka na Kinshasa tomituni lelo eske kolata mayaka na loketu to na likolo na se elinkolo banini yo kolata mayaka webiti na nangote eske elinkolo la kisake nazali libre nazali femme mariée to nazali nangachel okoyiko ya ko changa litoyi to kene na biso direct bilata la tato lobeli yango na kanbe alelo. Merci pour la fidélité na bino nazali na plaisir ya ko présenter bino édition alelo bon début ya weekend esengli boye bak na minute to zali ko sur la conseil des ministres ezali ko salema sous présidence ya ye moko Félix Antoine Tshisekedi Chilombo Fachi Béton elongo na ba ministre warrior nyonso et ye moko pe sa maloko de premier ministre na pointe na ba nyonso o bazali ko travailler pour na développement ya République démocratique du Congo ba lobby esengeli toujours ko bondela pe ko sambela pour na ba kondi pamba te ba décision nyonso bazwaka et influaka sur vie quotidienne na biso na ba édition ezali ko ya boko landa ba détail topé nini balobi na kati ya conseil des ministres. Na Sénat, Modeste Batilukwebo, président ya Sénat, a bendi ba sénateur absentéiste retardateur matoyi. Et sengeli boye ba ke kaka ndenge ba bengana ki ba député o ba yakate na Sénat pe kala mingi te bazali ko sala yango oyo ayebi ke ayaka musala te kasi aliaka mbongo ya l'état bati azani mayele. Oyo balia kambongo ya l'état na ofele, c'est-à-dire 4 personnes ba voter a komi sénateur et puis a bandi ko sala nyamu nyamu. Modeste bati lukwebo président ya Sénat a telemeli bango na plénière ya lobby a lobby nieta beti loboko na mesa et sengeli esila. Yo sénateur, mwasi ya sénateur, mwana ya sénateur, yebisa tata na binoke na plénière balobi soki akendaka lisusu musala te bakolongola ye touroyo ezali masekite bakolongola ye pe bako sanctionner conformément ya règlement d'ordre intérieur ya chambre haute ya parlement ya RDC ba sénateur kutu bozaka na bino mingi te bozalaka soki 110 soki 109 pamba vous étiez censé montrer l'exemple na population na kosala musala ndenge koki na kozonga ba décision ya solo pobola kisake bozali ba sage ya solo mais sénat oyo ekoti sebene na wenge toyebi te soki tokosuka nango wapi ba retardateur boyoka déjà bati le kwebo président Abino Abendi Matoyi. A bon attendeur, salut. L'Assemblée nationale d'Élise Sanga a réagir par rapport à la commission Basaleli Bango Natina et dossier à 21 000 $. Oyo alobaki pour la députée côté na EP Martin Fayulu a lobeli mboso ke mboso atika ko menacé ba député topé atika ko chamba imbayi na ba élu ya peuple ba détail bolanda na reportage oyo. Na Assemblée nationale dernier plénière na bango ba décida ki ko sala commission moko boye ko entendre d'Élise Sanga na député mususu oyo ba betaki ba mwanza sur masolo ya 21 000 $ oyo ba député ba tushaka. D'Élise Sanga yoki yango ningisi nzoto alobi oui azali prêt ya ko affronter ba twana nyonso parce que selon d'Élise Sanga azali na ba preuve ya makambo azali koloba makambo alerte mais azali koloba makambo oyo azali ko maîtriser. Je suis
en train de mener depuis des années un combat pour la réduction du train de vie de l'État. C'est un combat de conviction, c'est un combat de fond, un combat structurant pour notre pays. Je le mènerai jusqu'au bout, quoi qu'il en coûte, et je ne me laisse pas intimider par quoi que ce soit. Ensuite, je suis un député élu, je suis à ma troisième législature aujourd'hui à siéger dans cette Assemblée nationale, et je suis très serein à pouvoir répondre à toute invitation de quelques commissions que ce soit, dans la vérité et dans l'intégrité. Côté naïe Martin Fayulu Madidi, oh azali pe honorable député Kasayaka Musalate, ayebisi mboso akeba atika ko menacer ba député. Ba député o bazali ko loba vérité de la population et sengeli vérité wana selon bango et continue ko loba comme il le faut. Martin Fayulu ayebisi mboso a dosé atiana se pambate mabeko yoko kota. Côté naïe Fayulu lobi, on ne peut pas intimider les députés mboso akeba côté na epe mboso yebi ke nyoso ezalaka théâtre té oui mbokelengi Nena le bagne na bandeli édition ya mokolo lelo population congolaise ba bandi ko kanga bato ya maboma surtout ceux qui osaka na forme ya Rwanda mais to yebite forme ya Rwanda ngoza ndenge nini parce que mutu soka za liboma déjà zo liate elongi ko konda donc elongi soki konda yo kaka na nzela population ezali ko s'en charger na yo balobi que ozali rebelle topé ozali muto oyo ozo ya ko infiltrer ba détail bolanda na reportage ya Saro Mawete na Faso Kirobe. Banda ki uta mkolo ya lobby jeudi 29 septembre 2022 na district ya Changukuna na commune ya Masina mutu nyoso tu oyo ya liboma azana forme ya Rwanda population bazako kanga bango na ndenge ya kosakana te bazo beta pe bazo menanse batu nyoso tu ya maboma oyo bazo mona na forme ya ba Rwanda En tout cas, bande konangai ya ville ya Kinshasa, ezali malamu te kosala makambo ya boye. Rwanda azali ennemi na yote. Soki omoni element moko ya suspect, il faut qu'on memaye na la police. Boye ezali malamu te. Kinshasa eleki partout. Oui! General Kasongo a pekisi bakinwa batika makambo wana ya kokanga bato sous prétexte que bazali ba Rwandais parce que ezali ko boma kimia na kati ya mboka pe social ezali mis en danger. Reportage Bolanda ya Saro Mawete na Faso Kirobe. Kinoise et kinoa. Nous tenons à vous informer que les réseaux sociaux c'est un fléau. Et induit beaucoup de nos compatriotes en erreur. Il désoriente l'opinion. On ne peut pas arrêter quelqu'un parce qu'il a une morphologie différente de la nôtre. La stigmatisation est une mauvaise chose. Les Rwandais ne sont pas tous nos ennemis. Les ennemis rwandais sont connus. Il ne faut pas tomber dans les pièges de l'ennemi. Nous vous mettons en garde. Dorénavant, quelqu'un qui va interpeller arrêter quelqu'un parce qu'il a une morphologie différente de la nôtre, il a une morphologie rwandophone, sera aussi arrêté. Les services de police seront certains. Laissez les services de sécurité, les services de renseignement, les services de la police, de l'armée, faire leur travail. Si vous avez une dénonciation, allez dénoncer là-bas. Ce n'est pas à vous de faire ce travail-là. C'est une mise en garde sévère. La police va agir. Merci beaucoup. Bouclage ça mille lo na lingua la pe na commune ya Kinshasa police a lingaki ayeba ko cheke tout le kulu na musale ezali ko sala mansodine boyeba ke tangu yo ezali ko sala nyamu ba konzi pe bazali ko lingi lo bul malembe lelo ba lokota ke bango lokola nguba to koyoka ngona rapport à la police kasi bato ba vivaki na lingua la bayebisa biso qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui. Lelo
ezala ki système ya mutuko kota te mutuko bimate na commune ya Lingwala Mobimba pe na oui avenue ya commune ya Kinshasa. Bouclage ya la police na nenge ya kosakana te bakangi système ezala ki kaka esengela ki ozala écolier ozala médecin tozala mutu moko boye ozali kosala musala ya urgence po ba lekisa yo po na nini selon la police ezala ki bongo bouclage ezali kosalema koluka kuluna koluka bandi koluka muyibi koluka mutamachete police esali stratégie oyo pona ko traquer batu nyonso bazali ko déranger ba paisible citoyen pamba te biso pe batu media to fana ragnete er nyonso ko reprocher police yango wana gentil ngobila na kasongo kote na eba lamuki balobi basala kata bouclage ya boye donc na lingwa la lelo na commune Kinshasa zalaki système mutuka dia ti ko no c'est à dire mutuko kontate mutuko bimate ba kontrole batu nyonso tokamwe kaka bino batu bolo barake kulu na zali ko deranger police atal lelo police azubi no ka mo quelques heures o manka gagner Congo mokelengi soki nono tunite na Kinshasa okoye bate oui Bel texte quoi, allez continuer à servir ba congolais, ba kaye yao, pe stylo Simba avec impact toujours na idéologie. Il y a kosunga mboka pe kosunga population congolaise. Kaka nenge boyebeli société oyo monene na République démocratique du Congo Beltesco toujours pembeni ya population na ko accompagner bango na nyonso. Lelo lisusu ayeli bino ba kaye yao pona kelasi ya bana na biso classe ezali kozonga kalate awa na yango kimaka deja mbangu na ba magazin nyonso ya Beltesco oyebi ezali partout awa na Kinshasa na ba komini nyonso soko tuli magazin ya Beltesco ezali po osombe la bana na yo ba fourniture scolaire ya qualité supérieure lokola ba kaye yao ba stylo Simba pe ba kaye cartonné ya ba format nyonso ozana besoin ozwa ba kaye ya qualité pe ba stylo ya kitoko pona bana na yo ane scolaire oyo baza la lèse kimambangu na ba boutique ya Beltesco okozala de city responsable ama responsable bande ko nso ba songa bana po bazonga kelasi Beltesco komo mesano ame bino ba kaye kitoko ba bengi ba kaye ya uya Beltesco oyo ezali ba kaye réussite ba kaye oyo mwana so akomela ngo akoshuwe te ko ezali ba kaye ya réussite ba kaye oyo couverture ezali makasi ba papier ezali pembe ligne page ezali kitoko et puis surtout maintenir ezali sur kitoko makasi oyo ya magasin na biso ya Beltesco ezali na zone na monene ko soma ba stop ko sou bonini ko kena ba point de vente ni nso Beltesco l'intérêt à payer parce que ça pourquoi pas awa la question c'est un distributeur vous sommes ba kaye qui toko ezali ba kaye ya ouya Beltesco et surtout stylo na biso ezali stylo Simba ezo kwa ezo koma bana ba lingi yango mingi bongo ekomi ya botangi yombo ni ko sala ba don na école et ya ko sala ba réservation na service commerciale en tout cas ba sala les livraison à domicile tous à l'école avec les kaye ya ou de la société Beltesco et stylo ko bossa na te balobi tangu ozali ko somba kaye ya ou vérifier bien soki ezali na logo oyo ya Beltesco po ba mwifi bazali ebele oyo bazali ko pirater yango donc soko sombi ya mwanza ekolia yo okoumela nango te po ekosenga obakisa mususu kasi soki osombi ya Beltesco ozali mobimba ane mobimba bana bakotanga kitoko po bakaye na bango pe ba stylo na bango ezali ya qualité supérieure oyo tolobaki te tolobi Beltesco vraiment mosungi ya mboka Kinshasa eleki partout Na Pascal sur boulevard Lumumba na place o babenga ka mbujima ikananga degré ya salité o ezali wana to ebite soki kote wana ezaka na bourgmestre topé bachaka ka vide bourgmestre la raté ba konti ba la raté mboka bana na bana reportage bolanda ya Saro Mawete Tozali awa na Pascal na commune ya Masina Sir Mbujima ikananga population bazali koteka likolo ya salité potopoto pe solo kasi tozali na boulevard Lumumba nzela oyo bapaya ya minene bauta kabamboka bipai na bipai balekaka na bakonzi na biso ya mboka balekaka nzela oyo me botala degré ya salité oyo ezali na nzela oyo ezopesa image ya mboka malamu te boyoka ndenge population baleli
Nous allons la commune de Massina, sur Pascal, dans l'embouchement de Kananga. Ça a été toujours comprendre que la ville de Kotozo est toujours basée au bois à moi. Mais toujours, on a un camion qui est bopé, et ils ont le long de la côté. Ceux qui sont transités à moi, ceux qui sont bien, ceux qui sont pas où il y a tracteur, la semaine de la bataille à Bango. Mais avant, on a toujours souffert. Naba basalitawa naba biloko nini oto bengaka banini oyo oyo bimakabimakawa basalite bimakabimakawa oyo ba biloko bimakanasema bele wana nasi mokozomo lango deja ozo senga na ba ba konde na gouvernement provincial na ba député provincial surtout ba député provincial oyo masina ko basala tu ba bundula biso pona fulo yo na boulevard elongwa papa fulo ekomya kaka batu oyo batia oyo ya bakombola ka balabala na ba prince bakoma kokende koza bafulu na bandaku ya batu bafutaka bango mbongo bakoya kobwakelaka biso awa biso bato ozoteka awa toza maladi tokufa bana babokoyela biso bana tozoteka likolo ya fulu na bakusu toza likolo ya bakusu nde tovandi bo tozosenga na bakonzi toleli liboso na nepa mokonzi oyo ya biso epa likosa tiangu yaya otiki biso na pasi tokokende wapi otiki biso na pasi tokokende wapi tozoza maladi kango somela to baserika kundaka biso tokoki komibatela te biso moko likolo ya pasi yango nde tozofanda tozoteka kabo na pasi esika kofanda eza te tozoteka likolo ya wese esika oyo esika tolukelaka kolia ya bana na minito tozofanda likolo ya fulu maladi bazoloba na kongo bato bazokufa ebele tozofanda esika sali te boye ya papa nabeleli bakonzi surtout oyo biso aza awa mwana likofa ya tiangu ye nde mokonzi ba mama ya tiangu awa ye nde atalaka makambo na biso awa azwa swe na biso achange esika ya kobwaka fulu oyo oyo eza boulevard eza principal bakonzi ebele bazowuta bapeye étranger bazoya bamonaka bafulu aboye toza na pascal na mbusima ekana papa tozo comprendre te po fulu ezalai liboso na likolo kuna balongoli yango baye kokitisa yango awa po tozokoka te biso bamusi misala ezalaka te tolesaka bana kaa nde tolokota bana klasi bazotanga tolesa bango kaa na misala oyo kaa ya koteka olandelika mwa 100 francs sikoyo muna basolo boye tozofanda likolo ya fulu papa antoa tozokoka te likosi ya tiangu azilaiso solution mpo na etika oyo bafulu oyo ndenge ezosala boye na bakusu na basolo tifoite boya wana sikoyo tokosalisa wapi na bana tayo moko aya kolongola fulu ake etiango aza na samai kuna biso tofanda awa basolo awa bakoma koya kolia biso mabongo ka boye tozoteka likolo ya bafulu misala eza te bana batanga bavandi na bandako libali bazosala te toyende ebuye kaka boye na bafulu tokosuka wai papa antuka boyokela biso mawa baya kolongola fulu oyo bobongisela biso esika tovanda kimia bino tobebi awa bafaite malali bakusu biloko nyo tozobeba kitoko te baza solution mpo na fulu oyo eza brevard ezali prende babakonzi nyonso baleka kini bopeto ezalaka maloba papa bourgmestre ya commune ya Massina papa Toussaint ozali komona to oza komona te gouverneur ya ville de Kinshasa Gentiningo Bilamba eske kini bopeto yango ezalaka maloba to ezalaka ya solo mpo awa na commune ya Massina toza komona yango te tala ndenge bato bazovivre eza opesa malamu te mpo na image ya mboka Est-ce que ezali normal que mwana mwasi alata mayaka na likoloto pe na luketu mama ozali kobokola mwana na ndako Est-ce que soka kokisi deja ba 11 ans 12 ans oyo ko permettre ye alata mayaka misu balata yango kutu de makolo et puis alata yango na luketu soki oyo ko permettre ye yebisa deja alata yango sombela ye deja ero mais soki pe oyo ko permettre ye te yoka bandeko oyo ba réagir na KNB bazali bongo pe na micro ya Peggy Ilunga
Eza kaka na système ya mwana mwasa ya tonda banzutwe alingia bomanga alateli nga mayaka na luketu mayaka ngo ya ngoyo bazako lebela mayaka ekoma kolata mana luketu mayaka ekoma kolata mana makolo bilata lata bilatela mwanza we bafia Kinshasa bakomi na ngo yoka ba mama ndenge bazali ko se justifier balobi eza po ebongisa mutu luketu to ebite na lokolo soki za nini yoka bango C'est pour cela quand même oh ils ont un problème c'est que moi c'est ce qui a l'air qu'on a zandumba basi anda kupe basa la kamo pourquoi que ce qui moi c'est l'air qui bon qui a zandumba ils ont des arts mais ya ils ont des arts c'est pour cela bah basi balata kamo et bah j'appelle sentiment parmi mes balles moi c'est mon bal mususu aligna moi c'est n'importe la nama ya kanalo keto pour que ça la fait bien. Ba papa ne ba boy yango neti papa oyo azali marié alobi ke ezali sérieuxté mwasi ala tama ya kana luketu to na lokolo so mode mutu na mama ya kana luketu na maboko na makolo ça veut dire bala ba sur la moins sérieuse parce que mutu ala sérieuse ça ponctuel jamais ro se comporter bongo tant yo lati ma ya kana luketu to olati ma ya kana lokolo pe ça la nini lati ngai boy marié na za de marié. Mais moi, sur la maire de l'Ukraine, je suis passé à Bachel, je suis passé à Fazer. On a dit que je suis passé à Fazer. Parce que moi, sur la maire de l'Ukraine, mes parents sont bien éduqués. Jamais je suis passé à Bachel. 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 Parce que là, c'est un comportement qui est là. Je suis passé à Bachel. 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 Un des Congolais, premièrement, tous les chrétiens, tous les gens qui moi si Babi, moi je suis soumise, moi je suis calme, moi je suis toujours humble. Premièrement, moi si je suis coutinier, je suis africain. Habillement, moi je suis propre, moi je suis barolata. Mais comment est-ce que je suis moi si je suis Aza Mounene, Alati Pantole, Kangi, Bama Yakebibi, par-ci par-là. Où est-ce que ça va? Yo, quand il y a des gens qui sont bongo. Le contraire est bon, on a mis terre en zone, on a mis ça. Mais moutou ya lox, oyo, tu comprendre, été tantôt à Koumissi, tantôt à Boyi. Côté Mayaka, Ponaye, Nzoka, et ça la décor, yesoka moni Mayaka Bongo, et ça la kaye bien, pour yoka nengazali ko expliquer. Mais entre temps, côté ya o, persing na zolo, ton a moutolou, ye a lobby ke surtout ce qui au tchera li yakana lokolo, ba, et la ksi ke zandumba. Boyo kaye, ndenge nini a expliquer awa, calmement. Bana lilo. Bazo rolanda mingi modernisation ya onne tezo me mabango na defaut kala soki mwana mwasi a toboli litoyi a toboli zolo to apexe na mutolu elingolo baki azali mwasi ya ndumba mwasi oyo mibali banso bakoyi koleka pa ya e ndeza kibongo oyo lelo bazako sala na ibite soki bazosa ngona makanisi nini mwana mwasi oyo atie chaîne tina ye na kati ya lokolo to pe na lokolo na ye elingolo akisaki azali famille libre. Famille libre ni koloba nini ni koloba ke mwasi oyo azali na mobali te azali koluka ne mobali donc ndenge to mona rabana na bataka ba machinette na makolo c'est que bazali ba famille libre donc mobala ko kuta na ye ko landa ye ko linga ye ko déranger aza famille libre aza na mobali te baba ndek ba mama o ba boti biso ba ndek ko tsaba na batima ba singa na loketo pona ko kabola libumwe vimba te nini zete mwana sa na tai ezalaki pe na ba ajo ba ko tsaya ngole lote. Le taux commun bana ba 30 40 50 20 bangonde ba kotsa ba mayaka na loketo ezala masolo mususu mayaka na loketo ezali pona ko attirer mibali mibali pe mingi ba koma kolanda pe basi o bazala mayaka na loketo komona ile kola yebi makambu ya mbetu komone kwa yebi makambu ebele
Donc, ma yaka loke, tu peux me balayer, mais sous ce fait, c'est un peu excitant, pour tout le monde la vérité. Si quoi, ma yaka on peut le col élastique. Donc, n'est-ce pas, c'est un peu bien dans la roue. Alors, au temps, on a dit, ma yaka, surtout l'Ibanda. Je suis un peu total, à tout total, à tout au CP. Donc, à loke, tu peux ça à moi, pilipili, quoi, moi, mungwa. Et ça, quand des bongo. Un peu aux autres, ça fait moi ma solo, ma yakeza, loquette, bisopé, mi, ma yamopé, ça rappelle moi, nègre mort. Pour la lélo, on sait la monde pour la bombe. Des tingaï, la robombe, la hôtel de journaliste, et la zakafan, y a au moins ça date à ma yaka loquette. Eh, Kinshasa, mboka makambo, Kinshasa, mboka ma problème. Soki nanu, o tunite, o koye bate, basi a Kinshasa, bakoma bilanda landa, balanda ba Nigeria ma be, balanda ba mama lome ma be, balanda ba indien ma be, balanda batu wazoko uta Europe mabe, balanda batu Amerika mabe, balanda batu Rwandese mabe. Finalement, biso moko kiltir na biso, ezalaka nini? Réflexion, ba mama bo réfléchir. Me mayaka oyo, yo lataka ka kendaka nango église, sala oyo lingi. Konsekansi nango, yo moko kumemango. Onyo so balobaka, basi balobi awa. Biso KNB, toko lobe lokote, maboko likolo. Oui! Mwana mwasa ya tonda banzutwe alingi abomanga alateli nga mayaka na lukiatu Calendrier Alina Foot et Bimi, ba match ndenge kobeta ma post-Covid avec impact na idéologie, bato balingaka bale, boye bake calendrier bimaki mokolo ya lobby, ba détail bolanda yango na reportage oyo. Ligue 1 et Zongi na terrain avec impact na idéologie finalement le 8 octobre Oyo Masano et Bandi deux rencontres ezali prévu mokolo yango CS Don Bosco akobeta na JS Group Bazano na stade TP Mazembe ya Lubumbashi à partir ya 15h30 mokolo ya le 8 yango kaka AS Simba ya Kolwezi akobeta bongo na Lubumbashi Sport na Dominique dure à partir il y a 15h30 et Sengeli Boyeba 28e édition il y a championnat national il y a ligue de football il y a République démocratique du Congo et Zongi après ba masolo nyonso ezalaki ya Covid ezalaki ko perturber ba je nyonso ebane ko salema to kanisa ke touroyo et ko kangama lisusu te nyonso ko le kamalamu pe championnat lokole za kana vocation ko sila te to kanisa ke Eko si la avec un partenaire idéologie nyonso eko le kamalamu ba équipe oyo nanu ebongamite er yango yo bobunga maka surtout renaissance kuna nyamu nyamu eleki ba équipe ya Kinshasa boza la concentré ba le beta makitoko population na ba supporters na bino ba sipela Santo Toma Bukamona buka kwikila Mboka ya bana na bana na rubrique na biso divertissement TikTok jamais rata na KNB TikTok ezana elengo na ngomoro boye eleki novelas na go bolanda Fachi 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 beto dis zila zila Rais Kabila Suka edition alelo merci na Gapeka Chama wazaki na manette na sima ya camera tozaki na multifonction
Faso Kirombe, pe na pointe toujours na terrain, Saroma Wete azale ko continue ko contrôler Tchangu Mobimba. Boye baka déjà numéro à Saroma Wete moindre likambo azali na pointe parce que mutazo défendre couleur ko le cahier na génération azate pambate KNB awa musala izaka kaya ba professionnel. Bo continue ko landa ba édition na biso na chaîne YouTube KNB News. Bo s'abonner massivement kuna po kuna ba information azali ko le kan continue bilengengelingeli. Oyo msusu tozai ko pesa binote awa kuna tozai ko pesa yango sans problème pambate chaîne YouTube na biso bilengengelingeli makote na terrain de tomonani na mokolo ya lobby na cadre toujours ya rétrospective ya semaine na biso boko yoka onyonso to salaki semaine oyo na cadre ya KNB News. Merci pour na fidélité na bino to kotika la toujours ko servir bino avec impact toujours na idéologie. Magazine, réalité, abana, qui, réalité, abana, qui, non.